Lelo nali naloba likambo ya partage. To bakopartage baprojet na biso, to bakopartage makambo tokanisa, parce que tozopartage te, eloko moko te ekosalama. Baafricain toza na eloko moko na idée bayebasa biso na motuki: soki opartage eloko na obe, soki olobi likambo yango, osala kindoki moko azalaka quelque part, ki motu moko akofrene yo, motu moko akosalaka eloko na esalama te. Mais eza likuta, eza likuta. Soki oza na projet na yo monene, faut oyeba kopartage na mokili. Soki Yesu alobaka makambo, anda okanisa te, alukaka badisciple te, mais lelo makambo na eyebanaki te. Yango faut oluka ozala kopartage, oluka to créer union moko, union na biso mpona tosala makambo ya minene. Yango nga lelo na ye awa mpona koluka na partage na bino oyo na idée na nga nazokanisa. E mosusu mpe nakokuta na katikati na kati na bino motu moko akosunga nga, be motu moko tokosungana, tosala makambo minene na mokili oyo. Mpona soki Mark Zuckerberg andaki kopartage baidée na ye te ya Facebook.